Binemi na biso baa bato ya mosika te. Mwana mwasi moko azalaki na papa na ye, mama na bango akufa. Mama wana azwi atiki mwana mwasi wana na maboko ya papa na ye. Papa ne moto abokoli ye banda bomwana. Bazokola, père na bango aye na lar. Ti kokola azokola, akomi na niveau ya ba université. Papa pe toujours apelaka kaka. Na moment moko père abandi maladi, père abandi maladi, mwana mwasi lokola ayebaki Nzambe, abandi obondela makasi. Abandi kokota abi Nzambe bikisa papa na nga. Akota 21 jours ya jeûne et prière. Mais papa esimbaki kaka te, papa akufi. Tango papa akufi, mwana mwasi a se rebeller contre Nzambe. Abi Nzambe oa malamu te. Nga pasteur ya lelo natiki makambo ya kosambela na perda mama na nga natikalaka kaka na papa sikoyo ozwi susu papa na ngai natikali nga mona mokili oexistaka na yo te olingaka no ngai te a partir ya wana ntango bakundi père mwana mwasi abokosambela atiki nzela ya nzambe akomi na vie ya desordre ezalaki mawa pe pasi mokolo mosusu akutani na mosala nzambe moko na nzela oyo ayebi te prophète ayebisi abi elenge mwasi telema naa na makambo nayebisa yo yo ndongo oza boperda papa na mama oza orpheline me osilikela nzambe nayebisi yo zonga na losambo okende oluka nzambe ose réconcilier parce que nzambe alingi yo mingi ocomprendre te bato yo otielaki motema bato yo olingaki mingi bango nde bazalaki banguna na yo na nzambe azotalisa nga ke papa no akufa mpo na baraison boye papa no ayaki moto ya baloge papa no aya moto ya misala molili Na misala na bango ya molili, bayebisaki ye il faut apesa moto alingaka mingi. Ok, moto alingaka trop ezalaki nde yo. Apesaki yo na misala na bango ya molili. Me kasi lokolo bandaki kotambola na bobangi Nzambe, lokolo bandaki kowumela na makolo ya Nzambe ke Nkolo alinga yo, aprotegeaki yo. Me heure yo ozali kobondela ete tata na yo abika, Nzambe akokaki kopermettre te ke tata no abika yo kufa po ezalaki soit yo soit ye me nzambe atali na bolingo na ye alobi non akoki kolivre yo te yango nzambe aprotegeaki yo nde makambo na ye moko ebomaki ye me yo lelo osilikela nzambe mwana mwasi asutuki moto ayebi te alobi ne ba 4 verite vie na ye Mwana mwasi azonga na makolo ya Nzambe, akota 3 jours ya prière mpona kolelela Nzambe, kosenga bolimbisi. Omoni mwana mwasi oyo akanisaki ke bato ya mabe baza mosika na ye, binemi na ye baza mosika, ntango mosusu noko na bango moko boye, moninga ne moko boye oyo ye alingaka te, me nzoka nde ennemi na ye c'était son propre père oyo ye atiela motema, bisika oyo ye asilikeli Nzambe, alobi atikali orpheline. Nzoka nde Nzambe alinga ye tellement a prefere katikala orpheline, abateli ye liboso na bondoki ya tata na ye. Bozomona motema ya moto sanduku na yango. Ndeko na nga, kotambola na confiance te. Tolobi te ke toboya baninga, toboya bacamarade, me moninga ya solo ya ntango nyonso eza Yesu. Moninga ya solo oyo atikaka biso te ezali Mashiya.